Miso majali komona, matoi na bino majali koyoka. Tozangi mayele na kososola ntango yo. Miso majali komona, matoi na bino majali koyoka. Tozangi mayele na kososola ntango yo. Mayeba komama na mokanda ma Nzambe majali kolongana. Tozangi bososoli, bandimi ya ndenge nini? Mayeba komama na mokanda ma Nzambe majali kolongana. Tozangi bososoli, bandimi ya ndenge nini? Miso majali komona, matoi na bino majali koyoka. Tozangi mayele na kososola ntango yo. Miso majali komona, matoi na bino majali koyoka. Tozangi mayele na kososola ntango yo. Mayeba komama na mokanda ma Nzambe majali kolongana. Ozangi bososoli, bandimi ya ndenge nini? Mayeba komama na mokanda ma Nzambe majali kolongana. Ozangi bososoli, bandimi ya ndenge nini? Mokili mongolomi na masumu, kasi bino bososoli te bana. Bato batondani na posa ya nzoto, baboyi kosalela Nzambe. Bamipesi na bango na misala mabe ya Satana, babosani ete 8 ye 8 ye ntsambwa wena yetu kintu adi na telu mutauno kiki kayo yeleko yekakasobele mpe nituko tina tulombele kwa sedi yetu tata mwanda velela paso atutela mana betu bantu akuvana kyambote faki. Tusamba entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo, Yezola kwa Nzambi wa selitu yeuntua dia mwanda velela bika wa kalanga yetu tuka wa kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyi biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Makambo oyo tozomona lelo banda 21, maloba elobamaki mingi na 21, ezala awa na Nkamba, ezala na Mbanza Nsanda, 2 mois kaka awa nde asalaki 3 mois na Mbanza Nsanda. Oyo toza kolandela lelo eloba banda kala, bapaya na biso bakomi na Kinshasa. Kinshasa kuna plein plein na centre. Alors mpo na biso awa omoni lere kisi ekei, mais programme na bango kaka Nkamba, ndenge papa Mfuma Mbanza azalaki kolobela yango. Mopaya soki aye na Kinshasa, ata bolakisi ye nini, akoloba kaka Nkamba, bolakisa nga nzela Nkamba. Elelo bango mpe na komi na Kinshasa balobi Nkamba, bakolongwa lere nyonso, bakolongwa tokoyeba, tokosalela yango kalikile na ndenge nini, tokozela bango ata na minuit. Yango wana tokosala nsinsani, tokomela te. Bato ya baregime bazali kendani kolia na ndako, oye ti kosurveille bakomi na Mbanza Ngungu. Mbanza Ngungu mpe azozela bango te, bakokoma na Nkamba. Soki toyambi bango, balobi ya solo toniati mabele ya Nkamba. Toyokani, eh? Toyebi ke boza ya kobangama motu na motu na programme na bien, ba mouvement, banzembo si baprépare. Toyebi ndenge tosalelaka, ndenge ville alobi lobi 8h30 ngonga ya liboso ntina 9h. Bango meme bakozala kase, mais tozela bango kaka na église awa. Makambo nyonso ekolekela awa na batata na biso, ndenge aumônerie ezali na lingomba. Programme mpe lobi kaka tosangisa nyonso na bapai na ya bango na badiscours na bango, tokoyoka yango lobi. Mpo na lelo tokoloba mingi te, mpo tobanda kose préparer. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Ika twakubika moko twatonda lusia musula Tata Nzambi munkumbwa se ye mwana Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana Tata mwanda velela. D'honneur, à mon commandement. Gardez-vous. Merci. Avant, marche. Alignement avec le Alignement. En place, repos. Ici, Jacob. Tata Simoni Kimbangu Kiangani Fumalongo Fumadiku Uvuka Bentisusu Kone Mwana Nkemba Bentisusu India Tata Fumalongo Tulongea Hakatua Watambula Zitisu. Boni atutupa tatanturo.